Bo remarke eloko wana, bamusicien bakokaka koclashe te, bakokaka kocretien ata tilapia te. Oyo kaka moto aza chef ya sécurité ya Wera akomi koleka te, biso tokoki koloba te. Wana aza mwana na biso, aza mwana na biso. Ye na Wera baza presque âge moko. Wera aza na 59 ans, ye aza na 58 ans. Siko mwana nini ye? Mwana na biso eza Héritier, mwana na biso eza Aza mwana na biso te. Soki baclashe biso, fo bamise na biso mpe bakendaka baclashe. M23, mwana na biso c'est Héritier, Héritier. C'est ça. Mwana na biso eza oyo arespectaka Wera. Oyo arespectaka Wera te aza mwana na biso te, toyebi ye mpe te, toyebi ye te. Non, ngai nayebi ye te. Ngai natika jamais koyeba. Ngai, mpo na ngai, nayebi ngai vraiment, totika jamais kozala na misie moko ya Ferre te na kati na maison mère te. Ngai nayebi kaka tozalaka na misie moko ya Héritier, azali moto ya maison mère. Ngai nayebi kaka azalaki kaka moto ya Katela te, c'est tout. Natika jamais koyeba Ferre aza na kati na maison mère te. Omona, omona, omona benage, ouais, loba. Mfete nga yango loba boye, papa nanga loba boye po eloko mpena na omata na baleve naloba yango mpe mingi. Yo toza mpena boye, faut tomatisa nde nkombo ya Héritier. Isi. Po Héritier aza vrai na Wera. Héritier atiela biso mpena date, tokosoutenir ye à 100 na Génération Berso. Ndenge tozosoutenir Aigle, nde tozosoutenir ye. Na tokosoutenir ye. Héritier déjà acompa, omoni déjà balingaki kosala ye, balingaki sele yo na bato wana, balingaki kosala ye je oyo abungela Wera, aleka na plateau amake Wera. Mais na minute Héritier acompa siko, amoni kaka bato wana balingi kosala ye, balingi kotisa ye baje moko ya buzoba, abanda kobungela Wera. Mais ta siko Héritier azongi nzela, amoni no Wera so c'est père, tokosouhaite ye 100. Donc balive mpena, soki wata te mpena date ekozala mpena kitakita. Ye mpena, ye mpena, ye mpena nani, Ferre fa mona mpena wi na ndoki tozalaki oyo tonde kotalisa kote na ye, tobalukeli ye. Déplique aya na date, Déplique aya na date, bato koki kolobela. Manda mpe ana date, aza vrai vrai mpe na Wera. Donc bato biso tokoki kotombola pembeni ya Wera bango wana. Ferre mpe ndenge aza, abosana na vie neti liwa, abosana mpo eloko mosusu nakoloba na foto moko mpe boye mpo nga mpe nano mpo Odile Manzaka, tani namoni présence na yo. Odile Manzaka, tapotele nga wana, Odile Manzaka. Odile Manzaka soki aza wana azoyoka CPI, ayoka yango mpena, ayoka yango mpena, ayoka yango. Asengi te, namoni ka présence na ye. Ayoka mpena, ayoka, asenga toyoka ye, ayoka, ayoka biso mpena bana maison. Amata CPI, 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 mata, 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 toa biso toyoka yo, mata. Po biso mpena toa na kanda, toa mpena na kanda. Je comprends. Na kanda. Le seul musicien 2026 oyo date ezali reconnu ezali ka Aigle Fally Ipupa. Bana maison mère oyo alingaka musique asomba billet na ye mpona concert. Soki olingi okende concert na 2026, somba kaka billet na yo ya Aigle Fally Ipupa. Na bana maison mère. Na bana ya maison mère lokola oyo batie. Na bana maison mère, boyeba bien, Moroto eza na nzela, eza marché, eza na nzela. Na mpe boyeba mpe double xx ya Fally mpe eza na nzela, ezoya, ezobima kala mingi te. Toza na de album ezobima kala mingi te, Moroto na double xx ya Fally. Esala biso bien to tostreame baalbum wana. Nga na ngai naloba boye, ngai nayaki pene na Ngola ye Ferre wana, abosana yango te. Soki ofuna aloba bavérité mosusu, aye ayosala clip, ayosala clip na musicien moko ya Angola, Yannick, Yannick no Yannick azalaka na Angola, ape mwana biso bakongo, moto awishi. Bayosala clip kote na biso na Korea. Ta bayebisingaki ah nani le padre aza bon, taka nga mwana Wenge, nayebi ke biso tonobenga ya na biso ya liboso quoi. Esengaki mpe, esengaki kaka mwa ba ceinture ba nini, esengaki ba ceinture. Nga mpe nake make na ndaki kobela, na ndaki mpenza kobela bite funa koma nakoma mpe boye, nakoti na porte, nakoti bato na biso mpe kaka ya quartier quoi, ko bayebaki nga mpe bakotisi nga, banosa clip na Yannick na kati ya clip mpe esili. Maintenant tobimi, bake tokanga mpe photo na ye na kati na ye na Yannick. Tobimi libanda, baangolais baangolais bazobenga Ferre Fally. Oh. Wana nga naza naza na photo nakanga na kutu kobela. Oh. Na ye nakangi na ye na Yannick na kati onome ye, bango banomela champagne, biso toomela ba vin, mais aboye komela whisky, ba misuki oyo nini komona Rare Glabel, aboye komela whisky, mais ayaki na deux milangi oyo akotaki nango na voiture mo BNV BNV, aboye komela yango wana, akemela yango place na hotel. Mais ntango so tobimi libanda, baobelela ye Fally. Oh. Baobelele Fally. Alingaka kolanda ye, alingaka kolanda ye. Azi matalana, aza aza complexe na vie na ye. Oui, baobelele Fally. Sikoyo ntango namoni nga mpe mwana maison mère naza wana bi te funa koma soko benga na soko benga bapeti wana na portugais che sai daí da puta caralho, sai daí pa na miso kobenga na bango mpo esalaki da mwa soni. C'est ça. Namoni kofinga soko bana na portugais che caralho, sai daí pa sai faut te bate caralho, namoni soko kobenga na bango. Ale totikali ti mpe ye mpe amalepa lepa amati mpe na benive, azwi na de milangi na whisky na danseuse, danseuse ne moko na bosana mpe kombo, bamati ape bakei. Ozofula, ozobina kaka boye, olio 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 olio, okolela na nani ko, okolela na nani, olio olio, okolela na nani, olio olio, okolela na nani yo, le roi de la forêt, le vieux Vangantama, vieux oyo te, vieux oyo mpenza aza béni ya Nzambe. Ana eloko na asimba te, rata nde to esimbaka. Toyamba, toconsommer featuring wana ya olio olio, okolela na nani. Toposte bachallenge ebele mpo bacomprendre eloko bato, eloko oyo tointerpeller bango, okolela na nani. Toyaki na liboso nani yango, moral ebebi yo, moral ebebi, moral ebebaki bango. Sikoyo bakomolela, bakomolela olio olio, okolela na nani, okolela na nani, nano oleli te, okosambwa, okosubir baconséquence ya maloboloba, okosubir baconséquence ya banzembo oyemba, okosubir baconséquence ya mabele ya lasambo okenda kozwa mpo boma Wera, okosubir yango, okosubir baconséquence wana. Nano oleli tia nanu mpe moral ebebi yo ti, okosubir ndenge olia leki na yo, okosubir nano esili te, nzela molai, okosubir baconséquence wana nyonso. Tilapia faux tête moko boye, okosubir baconséquence na makambo tu oyo osala bato na mokili oyo, na pasi nyonso oyo oyokisaka Werrason. Moto afabrika yo na maboko na ye, moto afabrika yo na maboko na ye, afabrika fabrika yo mpo koma ndenge oza wana, asilisa mpe nanu kofabriquer yo te, okima, olakisaki ingratitude. Okosambwa, okosubir baconséquence wana nyonso, okosubir, okocomprendre qui est Werrason, qui est le roi de la forêt, qui est le fanatique des maisons mères. Okocomprendre yango. Toza na bino, le vieux Vangantama, le roi de la forêt. Eh. Moto asala eloko te na vie, moto afabrika yo, oluka oluka liwa na ye, moto afabrika yo, oluka oboma ye, moto asala yo na maboko na ye, alakisa yo nzela, apesa yo fille. Yo ozoluka oboma ye, odiminue ye. Okocomprendre sikoyo ke miziki oyo Wera abetaka, mayele to sagesse oyo Wera aza nango eza ya bato ya mokili te, eza ya Nzambe. Oyo ya yo nde eza ya mokili, okenda koluka bisimbasimba na vie na yo, bikota kota okenda kokota oyo lelo bakoma kosenga yo bato, ozoboma na ba propre frère na yo na famille. Okocomprendre, okosubir baconséquence oyo ezoya, oyo eza na oyo ekomeli déjà eya na moke, oyo ezoya liboso na futur. Ça, c'est grave, c'est grave. Mpona kobundisa baoint ya Nzambe. Wera aza oint, aza oint parce que misike abetaka, basuccès tout asalaka na oyo azocontinue kosala eza béni epai ya Nzambe. Eza mission oyo Nzambe atinda ye asala na mose ya mokili. Yo olingi oya oyo étouffe yango na bacomportement ya mabe, na jalousie oyo ozalaka nango, na jalousie oyo ozalaka nango. Olingi oya koétouffe eloko oyo ya Nzambe, olingi oya koétouffe eloko oyo Nzambe atia bénédiction na ye likolo. Yokani, oyebisa bino kokota bonganga te, okóma lokola ntsone, koboma moto te mpo yokóma majorité pluriel. Keba na bisimbasimba, noki okokende CNPP.